à Bino Marie Laure Mwaka animatrice na Bino le lotoza le 20 avril 2019 ba sponsor nangai Antonio Mbungu na Genève Sœur Josephine Lifaef na Hollande na Laye Chichichi Bola Mwasi ya Mundele Bambote na Florence Bandu emene ya Essandra Kazadi puis Roger Bisson tuto yebie aza muta maison mère ya Weranson mutakala na ebimi mwasi na e muta pandi mutakala na e nazoti kabino tolanda réaction na ye moko pi Roger après avoir komona mutakala na e eza publié na ba réseaux sociaux ye moko a expliqué ndenge nini ebimaki alors tolanda prene ba nota commentaire na sima ba fanatique yo surtout ba linga pi Roger en tout cas ba tu yo surtout a sepela na msana nga na sana regret ya conformer bino na za victime ya vidéo moko bo ya bienté pour ça tenir image na vidéo na ezani. Donc le quoi la mutuion se tourne à piroger pe na la vie privée donc na vie privée na d'ailleurs la mam na nyonso na za na vie privée na za ko vivre na une copine pour pas aller li banda mboka donc tant on vivre tout na e mon aké donc idéologie na e na ngezo simba soudi na préféré na couper court na relation là. Alors il y a une abandon l'ingala tout continuer donc abandon le cas bah voici moyen nyonso tout maintenant na za qui sont na besoin été. Le rôle à mon a besoin a été donc pour naïe à préférer donc parmi bah, appel vidéo tout ça ou bien à naïe l'air mon pays yobika n'est pas à la cap à préférer ou bien sa image mon rôle appel vidéo tout ça ou bien à naïe à tiens on a n'a qu'à ta réseaux sociaux il y a moi dans un invité mon tenion soit l'inga piroger donc sans une image à bongo en tout cas côté la thé ils a bien thé effacer en haut. À ta pomoni, bah jaloux, bah tout va le déstabiliser, puis Roger, bah celle, bah commentaire, en tout cas, pour l'andaté. Comprendre que, voilà, c'est la façon, bah tout le monde déstabiliser, mon con a bino, bah tout le monde déstabiliser, ou a bino, bolinga, mingi. Donc, et ça, ben, là, et vous à l'aise, et vous les cas. Nazam Talibo sauté, oui, bah ça, le loup à Bongo. Fait, bah, au salon, au jour, ni. Donc, jour, venez à Pâques. Jour, ok. Bah, le quoi, bah, sacrifier à moi, en Zambé. Donc, bah, fanatique, nous, surtout, bah, tout le monde, il n'y a plus, à l'aise. Ils ont mon pépé. Et qu'on les cas. Donc, il y a les cas, en haut. Et ça, on m'a dit trois jours, mais vous allez assurer que, et qu'on les cas. Et vous changez, et l'eau, ok. Donc, bah, campagne, nous, surtout, on a, n'a maillot. Wow. Alors, bien sûr, tout lundi, réaction y a pire Roger a confirmé moi que ça moi si naie muta pandi ba vidéo wana na kanisa makambo ya mutakala o ezamba libosote Marie Laure Mwaka lobelango na émission Vérité Choc banda bambula bambula banda 2011 banda 2010 donc ti lelo to komi na 2019 dikambambo ya mutakala on a beta ba sete na ba ba sorte nyonso tout mais ebimarakaka eloko kutu ya grave oyo tokamoka biso nyonso tout mutakala ya papimbo mebimaka tutala kaka journaliste célèbre comme papimbo masalaka na télévision na biwan mutakala na esiko ebima boyebaka passe oya yo kaka tindelo bat bazana okaka na telefone ekota na basitwa ya minene wana oya ya mitakala wana moyebima susu ezate etikali wana tili bela bakokolo na bakokolo ne bakotalaka yango. Alors le lopé sous ya pi Roger et bimi pi Roger ya maison mère. Nana ebay ke mutakala pi Roger ko bima. Alors eza makambo soni bande ko nanga. Alors ngai na yonde ko nanga te ya biso. Bolingwa musika eza facilité. Sozo solana mobali non na téléphone bozo lalisa na ba voix, c'est vrai mobali non il faut lalisa la voix ayo kaposa na yo. Metan muzizia mobali ko telema yo pe mabele ko ne telemi clitoris et vimbi. Bosala ni boyo kaposa ko ya kosala ko chimola na téléphone. Ko chimola na téléphone yo kokate comme elinga bomona na boke na WhatsApp boke isika na surtout ba caméra za la na réseaux sociaux pour bomona na. Mais okoyeba te nini moni mutu moi c'est tout mobali nini ngaza na ngona makanisi. Surtout mibali o bazana milia musique milia ya kamba media wana basi pina bazana confiance na bangote. Soko zana mobali za musicien ou bien za comédien azaka mutu kaka azaka célèbre kaka. Confiance pina za la tête bi ke milia ne za basi belé. Siko yo zana mwasi na musiko ka sa zana confiance na yo pi roza za mutu ka ya milia musique. Mwasa neska za ki na confiance na ye aibi ke pi roza zana basi na ye belé. Yango voilà ndenge lo ka salier.
pareil za ki pe na papi mboma to bi déjà que bato bazara na media bazana ba ona basse belé wana na papi mboma balaté pou makambo mutakala na ete ay makasi eh papi mboma zara na basse belé surtout tanga ndeko yana ba poto ba va et vient wana ndenga ndeko sala chimo na basse belé na poto eh bande ko na ngai siko mwasi wana wa papi biaka mutakala na ayeba kango ke papi mboma azam muto basi peut-être yango sala kai bongo donc ezala ka mingi na baso ba ibike mobali azam obulu un jour akobwa ki sana eye a dépense ka pona mobali peut-être ale yende basi musuba kenda ko profiter na biloko wana soki un jour e salami ke batimona na na ba na ba webcam c'est sûr que moi ça ozana makanisa ko filmer pour faire chier mobali. Alors, il y a un peu de temps normal, il y a un peu de temps qui est en train de se faire. Il y a un peu de temps qui est en train de se faire. Il y a un peu de temps qui est en train de se faire. Il y a un peu de temps qui est en train de se faire. Il y a un peu de confiance qui est en train de se faire. Il y a un peu de confiance qui est en train de se faire. Il y a un peu de temps qui est en train de se faire. Il y a un peu de temps qui est en train de se faire. Il y a un peu de akokosa oke okay, baibi telefoni na ye oke okay, mwasi na ya sikamona ki anwa piblie rezwe koza la kame koza la tota so deje koti na basita mindele wane yeko bimali susu te bakokolo na ba seme ki babo kilono ya sikana o ya kala ba omona mutakala na onde konangiza facilite ba piblie mutakala na yopo ozo lala ozo la mukape ata kuto yeko sila na ngona atualite be batu baza na ngona ba telefoni koti na basita mindele ya ba porno wana. Alors pour nous comme langana otende konanga s'il vous plaît tous en mayele. To ba na ko maîtriser ba posa na biso so bozana bolingwa musika. Boso organiser au foot billet OK ate ba ndoza la souvent te mais. Nzamba sunga bobalani boko mesika moko ki makamba boto mona ratala ka batu minene na ba media, batu ba pesa ba confiance, batu ba pesa ka ba sepela na bango, ba famille ba ke no mona ba mitakala penza ya boya. Après ya papi mbo ma totala ya yende kuna biso piroje. Eza video moko ya 1 minute, mais gane na ngena sepela nda sana zizia mukuse zizia mukie, mais so ma pumbu ne zaki penje vimba ne ngeza apenda ezaki ngeza la savon makasi vraiment. Comme ça ma pumbu ana tangu zizia vimbi makasi, ma pumbu pe vimbi tangu sko ezo frappe na et zo stimulant na mwasi ezo frappe mwasi na mana na côté ya ba lèvres na wana ezo bakse susu posa mais ici ya mukie ya mukuse mapumbu ya malonga te ah bande ko na ngai donc makambo ya mbeto eza compliqué eh so moni basse belé na banda ku balela ka siko nde ko na nga imagine siko bo imagine siko bato misusu bazana ndako azana mobala azana zizi ya mukuse azana zizi ya mukie mapumbu elemba. Et puis si quoi était les marapeté et boka na ngongo pe nuki bande wona ngai baso bazana midale e baba zizi ya bon na banda ko souffrance bande wona ngai ko chimo les a très important même souba monde bon na mona ka ko chimo na ka mona ngelo moko ya e, ya lipa na nguba ka bande ko na ngai basse belé na banda ko bazolela mi banda mo ba ko ka ko chimo na bango tout mona ki Vanessa ba audio et tambola ki ya Vanessa ya combattante ya l'amour ka na États-Unis. Alors baki mobile nezise tellement sauté basali 4 ans. Eh ndeko na ngai, mona mwaso ba chimo na gene na nda kutaza la gaga kanda mais mwaso ba sopela ke mai ba sperme chaque jour. O mona gaga harmonie na nda ku ngebungebu, makambu nyoso tu kitoko mais oke na nda ku musu mwaso ba chimo la kete mobile zizie kufa. Et tout à l'heure ndenge mwase elongenge kangama et kangama libela silika pa ba seka kate bande ko na ngai. Pour nous, c'est bien que ça très important et complètement casse na ba relation na biso di kambo ya rochimola. Yangwana ba papa devoir na bino bozana pona ko sepe sa biso. Biso pe basi oui. Tozana pona pina ko sala ke bazizi na bino tele mabo peto na biso et la teli na biso makambo nyonso wana, mende ko na so zizi ete lali na ngwe e kufa. Ata mo sa lati ndere ni ndeko na ye ko tele manangote kende ko luka munganga. Eh ba conséquence na ngwe zali pona ekoma na niveau na ekomi de konanga yo moko yebi. Alors voilà, ezaki pona ebisa bino vidéo ya piroger ya maison mère mwana tela bino na YouTube ezate ya ona tela bino kaka réaction na eme panzani partout na WhatsApp na ba Facebook eza ya 1 minute abwa kite main azo solana mwasi na caméra a s'allonger na mbetu azo simba zizi na ya s'allonger pour baba ndasko musala et puis ekati wana. Donc voilà qui stendenge ni nyazo pas poser kanga ki na elongi moi ça publier te ndenge ni na bwaka ki non donc et ça ka tanga lali na mbetu pa banda musala banda ko chimola na musika nde video ekati mais zizi na ye mona ni longi na ye mona ni mutakala na ye mobimbe mona ni
donc on a quand son réaction n'est pas lobina on a télébino à wangani pe angote alors ngai na yo to zwa leçon pour m'amba mutakala oh ya ba journaliste bima ebele ya basi pena ya mibali ya ba ya batu ya politique ba sali ya nzambe donc so muto azani muto ya normal mutakala na ebimi et ça nango e paste batu ba ebiete mais so muto le cra déjà na ba écran oyé bana et ça passe na muto ma to beta nango 40 mais ça fait très mal on nanga kina le sabino ya mukona lelo le 20 avril 2019 yango na suki na ba sponsor na ngai Antonio Mbungu na Genève Serge Josephine Lifaef na Hollande na Laye Chichichi Bola Mwasi ya Mundele ya Tonda Mbongo Florence Bandu MNE ya Miss de Miss Serge Louis Ndona na France le grand monsieur Jean-Philippe Lé Sandra Kazadi Bolimis na mandeko na tangi ba kombote merci tokutani prochainement Vérité choc Marie-Laure Mwaka Oye libiso idéologie à son tabou Vérité choc Oye bako boya baboya Oye on peut bakondi ma bandima Salamo salana yo Bisonyo sosi mana yo Marie-Laure Mwaka Yo sala ONG pona kosunga bo fele Yo motema bobotoe Sambe akani sela yo If kabemba